La situation sécuritaire à l'est de la République démocratique du Congo, quelles sont les voies de sortie? Et alors aujourd'hui, tous les Congolais sont en train de penser, sont en train de fournir des efforts à pouvoir maintenir la paix sur toute l'étendue de la République démocratique du Congo, surtout à la partie est de la République démocratique du Congo. Et quelles sont les voies de sortie ou des enjeux et avec quoi comme matériel, comme solution pour pouvoir nous libérer, hein, faire de l'exode de cette situation. Et alors, sans plus tarder, je dirais un très grand merci à tous nos très chers abonnés et compatriotes congolais de l'intérieur, de l'extérieur du pays, oyo bozolanda biso partout dans le monde, bozali tellement ebele. Et alors, awa topesaka toujours d'informations ya solo, pe tosalaka ba vraie analyse. Oui, c'est bien moi, l'évangéliste René Abiri, l'homme à la dernière flèche de Carquois de Jésus-Christ. Aujourd'hui, je reçois pour vous Monsieur Junior Ikoma pour essayer un peu d'analyser cette situation et parler de quelques points qui peuvent nous aider à trouver des solutions et par rapport à la situation sécuritaire à l'est de la République démocratique du Congo. Voilà, bonjour Monsieur Junior Ikoma. Bonjour évangéliste René Abiri Moto na Nzambe, merci beaucoup pour l'invitation opesi ngai ya koya lisusu koanalyser actualité politique sécuritaire ya mboka na biso ensemble na yo. Voilà, merci beaucoup. Lelo na kati ya Kinshasa, bato ebele, ba jeune ebele bakóma na système ya moniere de marque UDPS. Namoni oyo na système ya cowboy, ça représente le louchoir? Non, nécessairement pas, nécessairement pas. Biso toza, idéologie na biso c'est le Congo, le bien-être du Congo, c'est ça notre priorité. Biso toza na ba tendance te o muta x y t. Moi, je suis du parti Congo. Du parti parti Congo. Na nga eza Congo, regroupement na nga eza Congo. Donc bien-être à Congo nde priorité. Nde priorité na yo. Voilà, merci beaucoup. Et alors, avant tokota sur la situation sécuritaire ya mboka na biso, et alors nous avons eu vraiment des générations, ba génération ya bato oyo ba telema pour l'amour du pays et oyo ba lala ba pongi te tangu il y a un ça ne va pas autour de la République démocratique du Congo, qui vous inspire, hein, par rapport na ba oyo pe ba kufa, na ba oyo pe baza vivant oko, hein, qui vous inspire par rapport à lutte na ye pour trouver la paix, puisque ebele ba lutte tout le monde a esalemaka pour le pouvoir, mais pour l'intérêt général du pays tout le monde a raté. Mais d'après yo, hein, kotala ba Lumumba, ba Joseph Désiré Mobutu, kotala, hein, papa na biso Patika biso, hein, Joseph Kasavubu, kotala Joseph Kabila, kotala ba, hein, ba Emery Patrice Lumumba, kotala ba Etienne Tshisekedi wa Mulumba, kotala baza tellement ebele, hein, ba Joseph Kabila Kabange, kotala baza ebele. Oh, wapi vraiment inspiré quand otali histoire na ye politique, ça te dit quelque chose de bien? Bon, dans notre pays, nous avons eu la chance d'avoir des grandes personnalités politiques. Et entre autres, ba oyo otangi wana nyonso. Mais ngai, personnellement, combat politique na ngai, eloko inspira ngai na kosala politique, eloko inspira ngai, c'est la situation du peuple congolais. C'est le peuple congolais qui m'inspire. Si aujourd'hui je me lève pour venir parler du Congo, c'est par rapport aux réalités que rencontre mon peuple. Quand je vois mon peuple souffrir, yango nde inspira ngai, etinda ngai naloba na CTRT. Parce que connaissance toza nango, et moi je dis na ba acteur nyonso to otangi wana, mutu na mutu a joué particularité na ye na histoire politique ya mboka na biso. Très bien. Mais biso pe toza ceux-là qui viendront écrire, qui écrivent l'histoire d'une manière ou d'une autre pour que lobi batu pe batikala ko s'inspirer na biso. Moi personnellement, c'est le peuple et sa situation. Voilà, donc olobi que peuple congolais nde ezali source ya inspiration na yo, et peuple congolais oyo toyebi kazali peuple oyo yo bato ebele balobaka c'est un peuple oyo ezali vraiment elala. Pourquoi? Parce que tomonaka ba biloko emataka, biloko ekite coupé, pardon. Sport emataka, peuple areklamaka te. Ebongo peuple oyo azoreklame te mpo na Régie des eaux, mpo na SNEL, mpo na transport, mpo na kolia na ye moko, akokoka koreklame mpo na likambo oyo etali ya Est? Merci beaucoup pour la question. Nasepeli la question parce que babengaka peuple souverain primaire. Souverain primaire, c'est-à-dire que c'est le peuple nde mutu apesaka pouvoir na bayi politique pour ba gouverner. C'est-à-dire le pouvoir, mutu adétenera pouvoir eza peuple. Eza mutu mususu. Très bien. Olobi bien likambo ya peuple, en quelque sorte, so nakoki koparaphraser, eza likambo ya maturité politique. Vous savez, na histoire politique ya mboka na biso, parmi ceux non oyo tangi-tangi awa, eza na bakombo oyo baluka mpona bafin politique na bango po abrutir ces peuples là, c'est-à-dire baendormir bino, bacréer babiloko ebele mpona koendormir le peuple. Vous comprenez? C'est-à-dire à cause ya baintérêt na bango personnel, moto acréé eloko moko boye mpo endormir bato. Lelo tomoni pluralisme ya babar, pluralisme ya baéglise, pluralisme, multiplicité ya baparti politique ebele, ya bamangomba oyo ekelami kelami, c'est juste pour endormir ces peuples. C'est-à-dire que esika oyo population aza, il faut revendiquer, mais population moyen revendiquer eza te par rapport ya message oyo bavéhicula. E babiloko wana nyonso tu, bapromoteur nango, la plupart ce sont des politiques. Basala yango pourquoi? Mpo baendormir peuple oyo. Ata baosala babavire na bango, ce peuple là ase taire, alobaka te. Tomoni yango na baéglise ebele oyo ebimi bimi awa. C'est-à-dire que même si ça ne va pas, baprêchaka bango même pas l'essence nini, la conscience collective. Baprêchaka bango biloko wana te, c'est-à-dire koyebisa ye ke mboka na yo, il faut kodéfendre yango parce que bénédiction na yo en dépend. Bajaka bamateya oyo bateyaka biso yango te, c'est-à-dire baoyebisa bino kaka Nzambe osala, Nzambe osala, tout ça. Soki ozongi vraiment bien, omonaki la plupart bapromoteur nango eza bapoliticien nde bacréer biloko wana, question ya koabrutir, ya kolalisa peuple. Na secteur lokola éducation, on a vu comment est-ce qu'on a fragilisé l'éducation à une certaine période na histoire politique ya mboka na biso. Toyebi babourse ezali kopesama ke étudiant poto, bato bazali kokende poto ya kala, ezalaki poto ya bato bakei mpo batanga, bayekoli, bazongi, baye koservir mboka na bango. Lelo poto ekoma bato bake baolala libanda, alalaka na balabala liboso ya Champs-Élysées. Voilà, logique. Ya alalaka na bamoustiquaire, logique ya mais azofinga bato ebele na bafacebook. Logique ya babourse oyo bazali kopesa wana, bapoliticien oyo bayaki à une certaine période, baye bazwi biloko oyo ekokoki koprofite na baétudiant mpo bakende, bakeke koyekola. Bango bazwi yango, bakomi kotinda bamembre ya famille na bango. E bato oyo bake poto ya objectif ya kotanga te, bake poto ya objectif ya koluka l'art, ya kokota baconcert. Bamosusu bakomi koteka bamayaka na poto. Voilà, yango moni la plupart ya bapoto lelo ebeba. Tomona ebele ya bandeko na biso badiaspora bakenda. Nalobi teke badiaspora nyonso, parce que y a des diaspora qui travaillent pour le bien-être de leur nation, mais eza na badiaspora ebele oyo bakenda poto, bakenda poto ya sans objectif, c'est-à-dire poto ake ya bilamba, akota concert, babwaka ye nini nini. E yango tomona bacomportement oyo bazo affiche na libanda. Voilà, merci beaucoup, monsieur Junior Ikoma. Parlons de l'actualité. Président polonais Owapi a assuré na Paul Kagame lors ya visite diplomatique na ye na Kigali, Owapi a confirmé avec violence, a confirmé avec affirmation que lui et tout son gouvernement et toute son armée bazali wana disponible pour nous soutenir Paul Kagame en cas de guerre. So tango azoloba bongo, allusion eza nini? Qu'est-ce que la Pologne a ko gagner na sima ya bitumba RDC et la République et Kigali? Voilà, omoni balobaka en relation internationale, il n'y a pas d'amitié, il n'y a que d'intérêt. C'est-à-dire mpo mona le président polonais alakisa sympathie na ye na peuple, na peuple rwandais, ce n'est pas pour d'amitié, eza te mpo na affection, mais eza likambo ya baintérêt. Ayebi ce que Kagame lui a promis en retour et nini oyo ye akoki koapportele comme soutien, comme effort par rapport ya démarche ya Paul Kagame. Mais moi, j'ai dit, babiloko wana nyonso yango te ekoki kolalisa biso pongi. Moi ici, je suis venu plus pour parler Congo. Te ben kotelema ya président ya polonien, c'est-à-dire que tomoni Bacongolais ebele na baTV bazoloba lisusu te, donc force déjà, donc nayebi te. Toko eza biloko kobangisa biso te. C'est évident, c'est clair. Nautaki koloba ngo na badifférentes émissions nasalaki. J'ai dit que nous faisons face à un complot international. C'est-à-dire la plupart ya bapays oyo instabilité ya Est ya mboka na biso ezoprofite na bango. Entre autres, bapays oyo lelo biso tozo indexe du doigt, baÉtats-Unis, baFrance, bamboka. Te, mais États-Unis, bango balobi ke bango babi makambo wana te, bapesi Rwanda mbala moko acte ultimatum, baretire. Eza hypocrisie. Tomonaka arne na détermination oyo bamboka wana batelemaka mpona mambo ya bamboka mosusu. Nous avions vu avec l'Ukraine, tomoni arne oyo Baaméricain balakisi par rapport ya démarche wana, juste parce que en face na bango c'était Poutine. Tomoni baye mpenza baopesa bamoyen financier, bamoyen militaire mpona kosoutenir Ukraine. Alors biso oyo tozovivre bacirconstance plus que même Ukraine. Aujourd'hui, on est à plus de 15 000, 15 millions de morts dans la partie est de notre pays. C'est plus que le génocide du Rwanda oyo lelo bapesaka yango bavaleur ebele. Le génocide congolais eleki bagénocide ya bamboka nyonso. Ça fait combien d'années que na partie est ya mboka na biso toza na crise oyo bato bakufaka chaque jour? Du jour le jour, les gens meurent na partie est ya mboka na biso. Est-ce que le monde entier en parle? Plus personne ne parle, personne ne parle par rapport ya basituation bandeko na biso ya Est bakutanaka nango. Basituation elekaka na partie est ya mboka na biso ezoprofite na bato wana nyonso. Yango lokola grâce à la diplomatie que le chef de l'État a mis en place, qui je félicite, lelo toyebi kocomprendre baennemi na biso eza banani, bavrai instigateur ya baguerre, ya basituation sécuritaire oyo tozomona eza banani. Parce que avant, toyebi même likambo ya pouvoir, mpo ozwa pouvoir, il faut kende métropole, il faut valider, c'est-à-dire la Belgique, il faut kende France, il faut valider, États-Unis, il faut aloba. C'est-à-dire biso tout na bapoliticien tokomaka na tendance wana. Mais aujourd'hui, on a compris. Lelo ngai esepelisa ngai ntango naomona ya des Congolais oyo bazotelema lelo mpo bakende kolakisa Baaméricain en face que bino nde boza bainstigateur à Est et puis bobima na mboka na biso. Ça, c'est un acte de bravo, c'est un grand message. Avant Est-ce que c'était est-ce que ezalaki eza c'est propre que la population esala yango, que le ministre des Affaires étrangères de le faire, puisque le ministre des Affaires étrangères devrait convoquer dans l'immédiat l'ambassadeur des États-Unis? Donc c'est que le ministre des Affaires étrangères ye quelque part il emboîte les pas ou bien? Vous savez, en politique, on dit eza na ba relation entre États, babengaka baaccord bilatéraux na baaccord multilatéraux. C'est-à-dire biso na États-Unis, sur le plan formel, toza na makambo ebele na basecteur ebele oyo ezolie biso na bango. Ozo comprendre? C'est-à-dire démarche ya peuple. Ça n'engage que peuple. Non, ça, je ne dis pas ça. Ne m'apprête pas le mot au alobi te. C'est-à-dire démarche ya peuple. Non, j'avance, j'avance. Démarche ya peuple, peuple akomona makambo na angle na ye. Mais bato baza na appareil na gestion quotidienne ya mboka bayebi ba genre nini ya barelation oyo ezokorelie biso na état songolo pakala. Parce que baoyo baanimaka état eza baanimateur, eza na baaccord mosusu tosigne peut-être na États-Unis. Te, nalobi papa la momoni eloko ezoboma Congo, olingi kotia philosophie. Bible elobi ke loboko soki ezali mabe, kata yango. Me koma yo ozoya na baschéma ke ekomi. Ekomi, non. Zala tolérant, zala tolérant na expliquer. Puisque. Soki ekomi makambo ya défense, ekomi makambo ya schéma. S'il vous plaît. Congolais vraiment. Loba, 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 loba. Zala tolérant. Avancez. Avancez. C'est-à-dire, il y a des accords. Dans ces accords là, vous pouvez signer accord na mboka sur les plans sécuritaire, sur les plans militaires, accord sur les plans économiques, un accord sur les plans diplomatiques, sur les plans éducation, sanitaire. Eza na makambo ebele, genre ebele ya baaccord oyo ekoki korelier un état avec un autre. Bapartenariat wana. Très bien. Ozo comprendre? C'est-à-dire, tokozala na partenariat ta mosusu sur le plan économique, mais sur le plan sanitaire toza nango te na mboka moko songolo pakala. Tokozala na partenariat moko sanitaire, mais sur le plan Bon, jusque là ozokende kaka na baexemple, tokei kaka mbala moko na réponse. Non, on est intellectuel, on est intellectuel. Il faut koexpliquer bayi mboka bacomprendre. Vous savez, on dit la masse n'a pas d'âme, vous comprenez? Quand la masse réfléchit, bazwaka mikano mbala moko, baoluka mambo esalema, bato magique ebetama pour que esalema. Nga aza na logique, moi je suis un intellectuel. Ici nous réfléchissons. Donc c'est que toloba ke peuple azo agir na ndenge na ye, gouvernement mpe ezo agir mpe na ndenge na ngai. Naboyi démarche ya peuple congolais te. Ozo comprendre? Naboyi démarche ya peuple congolais te. So réaction ya ministre ya Affaires étrangères jusque là eyebani te. Na ebandeli nalobi yango, le peuple a senti que ça ne va pas. Ozo comprendre? Kotelema ya peuple eza un message interpellateur na bato baodirige. J'ai parlé ici que le peuple, c'est le souverain primaire. Quand le peuple Question na ngai mingimingi ezali boye, monsieur Junior Ikoma: ntango gouvernement emoni peuple etamboli, peuple elobi, esali bamouvement contre l'ambassade, maintenant réaction ya ministre des Affaires étrangères oyo azali censé, puisque ye nde oyo bakutanaka porte ya Congo, réaction na ye ezalai nini? Chaque jour, quand les politiques discutent, eza mamosusu toyeba yango. Le travail quotidien que le ministre des Affaires étrangères akosala, par exemple, est ce que yo oyebi gestion na ye quotidien ya mboka, bato nini akutana na bango chaque jour? C'est-à-dire, eza na badessus de carte nyonso barevela yango te. Eza na makambo mosusu basola yango nano a huis clos. Pendant ke bato bazokufa, bango baosolola huis clos. Tolongola basentiment. Te, eza sentiment te. Ntango bato baokufa, puisque c'est la réalité, il y a des gens qui dorment à la rue. En tout cas, sécuriser ngai, oyambi ngai, baquestion eza ya yo, biyano eza ya ngai. Ntango otikela ngai temps te. Naotikelelo temps, mais yo ozokende kaka na Pesa makanisi na ngai, ozofaire perdre ngai, et puis naozala na difficulté ya koexpliquer bayi mboka de vraie réalité, parce que ozosurcharge ngai na baquestion, je ne sais pas na répondre na nini, na répondre na nini. Voilà, tikela ngai temps par rapport ya question oyo otuni ngai, napesi yo mpe biyano. C'est comme ça. Soki ozosurcharge ngai na baquestion, je risque de me perdre, nayebi te question nini na répondre. Voilà, je disais, il y a le travail qui se fait au quotidien. Bato oyo bazokamba biso, ils sont informés mieux que nous sur tout ce qui se passe, vous comprenez? Ils sont mieux informés que nous. Biloko mosusu biso tokotelema, ata mosusu ekozala spéculation, mais la vraie réalité eza bato oyo bazogérer biso nde bayebi. Vous savez, il y a des accords mosusu oyo ezala conclu entre badirigeant oyo bazala avant, baconclure baaccord mosusu. Le cas par exemple avec le Rwanda oyo tomonaka yango lelo, so tokomi na baphénomène M23. M23 ebotami wapi? M23 lelo, ntango toloba M23, M23 ebotami wapi? C'est-à-dire, il y a des animateurs oyo balekaki, oyo bagéraki mboka, ils ont conclu des accords avec des groupes rebelles kosalisa bango babiloko ya babrassage, mixage, bakoti bango na armée, bapesi bango baposte ya malonga. Elelo tozovivre basituation tozovivre, vous comprenez? Est-ce que ezalaki baanimateur oyo baza lelo? Non, eza baoyo balekaki, c'est-à-dire ils sont mieux informés. Mais eza nde que la démarche du peuple ezala mpe interpellateur mpona interpellatrice mpona bango bacomprendre les messages oyo eza véhiculé par la population, mpo bayeba kopesa biyano, parce que la situation sécuritaire à l'est ezotouche biso nyonso. Naloba yango, moto aza na monopole ya bolingo ya Congo koleka mosusu aza te. Likambo ezwi biso nyonso, biso tout tozosouffrir nango, biso tout. Oyo aza vrai Congolais. As'identifie kozala Congolais de père et de mère. Le bien du Congo est la priorité na ye, aza touché na makambo. Alors nous devons mettre nos divergences de côté et voir comment sortir de cette crise sécuritaire oyo déranger. Voilà, merci beaucoup. Toujours kaka na voix, toujours ya sorti, mais tokosolola mpe mwa likambo mwa moke. E tomoni na mandat ya Son Excellence, ayebaki kotia oyo ezali bacollègue to mpe bafrère na ye oyo mpo baaccompagne ye na tout au long ya premier mandat na ye. Tomoni aconfie moko ministère ya finance, eh, finance, eh, to ya budget, hein? Frère na ye na contexte ni? Donc, hein, frère na etake Congolais, etake ndeko mpe ya ndenge babundi mpe komba mpo objectif ezalaki kaka pouvoir elongwa no na maboko nano ya mutu moko boye. Et alors ntango sikoyo barécupéré, tomoni ke ah, azwi ndeko nde moko, ah, yo fanda no wana na ministère ya Défense, yo fanda wana na ministère ya Finance, soki mpe ya Économie ezo échappe nga ministère yango, afandisi wana. Mais kofanda bandeko wana, tomoni ezalaki ndeti mwa assurance to mpe espérance epai ya chef de l'État ya ke kimia sur le plan ndeti etali bitumba, puisque moto oyo awuti bikota bamakambo wana. Tomoni réalité, est ce que bato wana baaccompagne chef de l'État to baaccompagne chef de l'État? Soki baaccompagne chef de l'État na deuxième mandat oyo ya chef de l'État, oyo chef de l'État akoki kozongisa bango lisusu to ndenge nini? Puisque succession ya bamabe, ya baproblème, ya babiloko, baaugmentation ya babitumba, kimia ezozala te. C'est comme si Félix Tshilombo Tshisekedi a fait confiance na bato oyo esengelaki asala na bango confiance te. Vous savez, balobaka, il n'y a pas de mauvais troupe, il y a de mauvais chefs. C'est-à-dire, le chef de l'État a la responsabilité makasi ya koyeba kochoisir bacollaborateur na ye, parce que à lui tout seul akoka kosala mosala oyo population aconfie te. C'est-à-dire, il faut azala na bacollaborateur. Alors le casting ya bacollaborateur na ye ezo ekorattrape ye. Soki asali casting ya bacollaborateur ya malamu te, yebaki makambo oyo nyonso tolobi ekorattrape ye. C'est-à-dire, à un certain moment, moi j'ai dit, il faut savoir sanctionner des personnes, parce que oh, biso tu te décriaka na mboka na biso eza le favoritisme na le clientélisme. Babiloko wana, omona mutu moko azo mérité te, mais juste parce que aza ndeko ya X, aza camarade ya X, parce que babeta na ye bale, parce que basakana na ye te, il faut kotia ye sans tenir compte ya compétence. Vous comprenez? Eloko oyo biso faut tomisaka plus, c'est la compétence ya mutu. Azala camarade na yo, azala ennemi na yo, mais soki eza que aza compétent et puis akoya kosala makambo mpona bien-être ya mboka, en tout cas il faut kopesa mutu wana chance asala mpona mboka, parce que makanisi ya mutu nyonso tu nde balobaka, adage moko elobaka, lisapi moko esokolaka elongi te, mais misapi ebele nde permetaka ke elongi esukwama. C'est-à-dire, nous avons besoin de l'intelligence de plusieurs personnes. Omoni, lelo mboka na biso, ce n'est pas les compétences ou les intelligences qui manquent, mais lelo tokomi na stade ya volonté politique. Naza mayele. Et puis na compétence. Oui, la Puisque ebele ya bato lors ya premier mandat chef de l'État bapesaki baexpression lokwa ndeti ils vont bien lui accompagner, bien être avec lui, mais on a vite compris que bato presque ebele oyo baaccompagnaki ye, ce sont baza na bango baincompétent. Raison pour laquelle naoloba, le favoritisme, il faut toboya yango na mboka na biso. Yango nde ememi biso na bastade oyo nyonso. Club moko ya bamaster basangani baye mpo non. Avant na kozwa master na yo, souci bien sûr quelqu'un qui t'a accompagné kotika ye te, mais ntango olingi otia na esika moko boye po apesa solution na bato ebele, na milimo ebele, en tout cas il faut tenir compte que ce monsieur là est compétent et puis ce monsieur là partage la même vision que toi. Vous savez? Très bien. Raison pour laquelle je dis que nyonso tout choix ya collaborateur oyo okoki kosala, yebaki ekorattrape d'une manière ou d'une autre. Soki aza moto ya malonga, ekorattrape positivement. Soki aza moto ya mabe, ekorattrape négativement. C'est-à-dire, le président aujourd'hui, lokwa gouvernement nano ebimi te, toza na intérêt toyebisa ye posa na biso population. Toza na lisusu na besoin ya un club d'amis te, toza na besoin ya bato oyo baza compétent et puis bato oyo bolingo ya Congo eza priorité na bango. C'est-à-dire des gens qui seront au service de la population. Ils ne seront pas là mpona baintérêt personnel na bango, mais l'intérêt général du peuple congolais, c'est-à-dire le bien-être ya peuple congolais nde eza priorité na bango. Nde eloko biso tozosenga lelo, tolingi te tokutana na basituation oyo tokutana ye nango la fois passée, le scandale par-ci par-là, et ça dérangeait la population. En tout cas, quand la population lelo epesi yo confiance, parce que le souverain primaire s'est exprimé na ba urne, tomonaki, nous étions sur terrain, la population apesi ye confiance, apesi président Tshisekedi confiance. Confiance, en tout cas, confiance wana, il faut matérialiser yango na choix ya malamu ya bacollaborateur et puis na sérieux sur le plan ya justice. Parce que au-delà de tout, eloko mpe ezofragiliser la démarche politique ya mboka na biso to gestion ya mboka na biso eza manque ya basanction. Mutu soki asali mabe, mutu soki ayibi, sanctionne ye. Il faut prendre des mesures graves. Ata na comportement na biso bacongolais, bapetit peuple, même babarbarie mosusu tosalaka na nzela, s'il y a des sanctions sévères, en tout cas nandimi te ke population ekoréfléchir to ezalaka na stade oyo eza nango. Très bien. Merci beaucoup, monsieur Junior Ikoma. Bon, bato ebele baomituna par rapport toujours ya situation sécuritaire na est de la République démocratique du Congo. Tomoni ba bombardement ebetaki, il y a eu de morts et causé ba dégâts. Mais bato ebele baomituna, puisque toyoki ke baville ebele ezalaki bloqué et récupéré par baforce wana oyo toyebi wana, mais bato ebele baomituna, FARDC ezali koréagir. Force oyo toyebi te, c'est-à-dire FARDC, le FARDC. Voilà, le FARDC ezali, non, puisque jusque là nanu tomoni bilili te ke o FARDC barécupérer ville moko boye, baattaquer to na kati na attaque na bango babomi to mpe bakweyisi bamapinga oyo ya ba Il faut vous informer. Le porte-parole ya armée alekaki na briefing oyo basalaki na ministre, alobaki yango, apesaki information, c'est-à-dire il y a des villes qui ont été récupérées. Des villes, mpo kuna baville alaka nango ebele, mpo ntango ozoloba des villes, on dirait ezalaka 50 villes. Donc ozoloba place quand il y a eu des bombardements, esalemaki na banini, bisika oyo eza précis. Précis. Vous comprenez? Et il a précisé par rapport à son information, ezalaki na Sake nde esika bablokaki nzela, barebele bablokaki nzela, entre autres basabotaki mituka, bamituka oyo eyaka na biloko na route nationale numéro 2. Mais la ville, la place wana ya Sake ezalaki récupérée, sauf qu'il y a eu, lorsqu'il y a des bombardements, lorsqu'il y a des genres de situations, il y a un déplacement massif ya population oyo esalema, parce que esika oyo toyo ezobeta, bato baotikala wana te, bato baose déplacer. Yango omonaki ya déplacement massif ya bato na ville ya Goma oyo esalemaki. Mais pour dire que la ville de Goma a été attaquée, quoi que, non, ça, ce n'est pas la bonne information. Bon, question plus, est-ce que FARDC vraiment va soit attaqué? Raison pour laquelle il faut te préciser eloko moko. Eza eloko moko oyo biso ba Congolais tozoyeba te. Ici, c'est quel genre de guerre oyo tozo vivre? C'est quel genre? C'est pour masasi na ba bombe nde ezobeta. Pardon. Ndeko na ngai, souffrir na expliquer yo, na expliquer bayi mboka. Te, kobimisa yango na angle na français te, mpo nayebi yo côté français, donc ezalaka mwa bamo. Donc fandisa biso kaka na guerre oyo tozomona ndenge tomona siko, mpo question ezali: est ce que FARDC bazorépliquer, bazoattaquer? Oza mopanzi sango, pose des vraies questions mpona kosunga bayi mboka, parce que exercice oyo tosala yango mpo tosunga bayi mboka. Topose nga baquestion eza précise mpo nazala mpe na biyano ya kopesa. Question na nga ezali: FARDC, est ce que azali koattaquer? Attaque ya FARDC ezosalemela wapi mpe kote? Le genre ya bitumba oyo toza nango, toza na batype ya baguerre ebele. Tozalaka na guerre oyo babengi guerre conventionnelle. Papa na ngai, parce que omoni oyo bandi komema nga na batype de guerre, guerre oyo eza ya masasi. En tout cas, ozoseke, guerre nini ezalaka ya masasi te? Guerre oyo olingi, elingi tobwaka batomate to nini? Te, puisque yo bandi komema ngo subventionné. On est intellectuel, laisse-moi réfléchir, laisse-moi expliquer. Très comme bien. Ça là, ça me sécurise pas, s'il vous Très plaît. Bien, avancez. S'il vous plaît. Toza na baguerre, batype ya baguerre ebele. Toza na guerre conventionnelle oyo, guerre oyo biso lelo tozosengaki todéclare guerre na Rwanda. Babenga yango guerre conventionnelle, c'est-à-dire guerre entre deux états, entre deux armées oyo eza loyal, baarmée oyo eza ya mboka, baforce légale. Légal. C'est-à-dire guerre wana oyo babengaka guerre conventionnelle ekocible bacivile te. C'est-à-dire minduki oyo bakoutilize, cible oyo bakoutilize, eza bakoutilize armée na ke tobunda na zone oyo. Yango omonaki ya de cessez-le-feu. Cessez-le-feu, peut-être tokoattaque à telle heure, tokoattaque à telle heure, côté wana nyonso tu badéplace bato, ekomi zone ya bitumba, c'est-à-dire entre des militaires qui s'affrontent. Mais guerre oyo biso toza nango awa lelo, oyo tozovivre na partie ya Est, eza guerre oyo babengaka guerre asymétrique, c'est-à-dire guerre oyo ezokooppose force armée ya mboka moko boye et puis na bagroupe terroriste. C'est-à-dire le groupe terroriste baza na cible précis te. Bango, cible na bango eza kosabote, kosala, kocommettre babarbarie, koviole, kopiller. Vous comprenez? Ils n'ont pas de cible. La plupart ya babombardement na bango ezalaka babombardement à l'aveugle, c'est-à-dire abeti bombe, etouché civil, etouché civil te, etali ye te. Ce sont des groupes terroristes. Mais maintenant, les forces légales, lorsque bareplikaka, basalaka contre-offensif. Bango, cible na bango, bakobeta bombe te na esika moko boye oyo population ezali, parce que bokoboma population na bino moko. C'est-à-dire akobeta, cible na ye eza monguna. Ozo comprendre? Cible na ye eza monguna. Nayebi te soki si je me fais comprendre. Très bien, avancé. Cible na ye eza monguna. Ntango azobeta bombe na ye, akobeta yango esika teke oyo monguna azali, aza na population. Yango omonaka na bamboka mosusu te, na bamboka kutu te, ntango esalemaka baopération ya genre wana, omoni barebele bakangi baotage. Baotage wana baza bandeko na bino, c'est-à-dire bokotire bango te. Oyo te tobwaka kaka bombe eboma bango na baotage te. Eloko ya liboso, boluka bolibere baotage, c'est-à-dire bazala na abri mpo boaffronte bato oyo bakangi baotage wana. Et c'est comme ça. Et puis soki tozocomprendre biloko na sens wana, tokoyeba genre nini ya situation oyo tozovivre. Et puis dans ce genre de guerre, bato wana ozomona lelo tomonaki baza na badrone, baza na baarme oyo eza sophistiqué, tout ça parce que il y a d'autres états oyo bazokoappuye bango na ndenge ya kunku, bazopesa bango makoki mpo basala bitumba na armée oyo eza légale. Vous comprenez? Yango moni baza na badrone, baza na biloko nyonso tu oyo esengeli mpo babunda nango, baarme nyonso oyo esengeli un état à utiliser contre notre état, bango bagroupe rebelle baa nango. Et tout ça là, c'est par rapport à quoi? Par rapport ya Rwanda oyo, parce que ça a été prouvé noir sur blanc que les Rwandais sont derrière bango. Bazopesa bango makasi, bazopesa bango bamunition, bazopesa bango bibundeli pour que ba rivaliser biso. Yango moni badiembeli na nsima ya M23, raison pour laquelle biso tozosala contre-offensif pour que todégage bango na bazone oyo bango baza kooccupe. Yango moni na banzela na bango, soki balongo eta mosusu Sake, bake na ville mosusu to bake na région moko boye, basabote, bapille. Raison pour laquelle tozomona bamort ezo se succéder et raison pour laquelle tata mokonzi na intervention na ye, ntango asalaki par rapport ya ras-le-bol na ye, manifestaki, alobi soki nayoki lisusu, nakobeta, nakodéclare guerre, nakoréunir des chambres, tosala guerre contre Rwanda qui est le vrai instigateur. Ye nde moto azotinda bango pour que baseme désolation na partie Est ya mboka na biso. Vous comprenez? Alingaki attaquer directement, mais entre temps toloba likambo yango ya guerre, il faut voir tous les paramètres, parce que guerre ezalaka na baconséquence. Mais ntango alobaki yango, atalaki baparamètre te? Eza aza patriote lokola ngai na yo. Ozo comprendre? Eya lokola yo, par rapport ya ras-le-bol, okufisi bandeko, okoki komanifeste mpe désolation na yo na réaction moko boye songolo pakala. C'est par rapport ya bongo komona bandeko bakufi. Omoni question yango ya Est, ntango toyosola yango, bato mosusu baozwa yango lokola na moment ya baélection. Bato mosusu. Pardon, monsieur Junior, na moment ya baélection, par rapport ya propos oti koloba wana ya maloba ya ndeko na biso mpe kaka na moment ya bacampagne, bandeko baokufa na Est. Après, dans lors ya prestation ya serment, bandeko baokufa. Après prestation, bandeko baokufa. Et na moment ya campagne nde ntango promesse wana eyaki. Siko ntina lelo oyo ozotalisa biso ke azali mutu lokola bato nyonso. Siko ntango alobaki yango, araisonnaki te kaza mutu. Zalaka, zala attentif, oyoka oyo nga na oloba. Ozo comprendre? Zala attentif, oyoka oyo nga na oloba, mpo oyeba korepose nga baquestion mosusu. C'est-à-dire, awa ntango na oloba, lorsque tozo aborder question ya bitumba na partie Est ya bandeko na biso bacongolais oyo bazokufa, c'est-à-dire déjà eloko ya liboso, il y a des émotions qui jouent. Parce que ndeko na yo soki babomi ye, eloko ya liboso ozala affecté. Na kolela, koloba mpe biloko mosusu. Ozo comprendre? C'est-à-dire, le président a exprimé vœu na ye, c'est-à-dire souhait na ngai eza make na réunir des chambres. Pourquoi alobi ke na réunir des chambres? Parce que eza ye moko te alali, alamuki, adéclaré. Ntango osenga réunir des chambres, eza mpo biso nyonso totala baparamètre, parce que ce sont les représentants du peuple. Baza wana, bayebi baréalité. C'est-à-dire, les deux chambres, ntango baza wana, bakotalisa mokonzi ya mboka te: tata ye, tokodéclare guerre, oui, mais tala paramètre x, y, songolo pakala ekopermettre biso te tokende bitumba. Tala, peut-être sur le plan économique toza faible, so tokende su baconséquence oyo ekoya. C'est-à-dire, population, souci na ye, ras-le-bol na ye eza guerre. Oui, guerre, tobosana te ke guerre eza na baconséquence oyo eyaka. Tokanisa te ke lelo ata président alobi ke todéclare guerre, mbala moko bu tolimwisi Rwanda. Eza bitumba. Omoni ke ya des Polonais oyo baye kotya Rwanda poids. Pour dire que Russie, ntango abandi affrontement, tokanisa na taille ya Russie na Ukraine, guerre wana esala 2 jours. Lelo toza na combien de jours? C'est-à-dire, lelo ntango tosenga guerre, tomona baparamètre wana nyonso ke guerre ekosila lelo nalobi te, ekosila na mokolo moko te, ça peut prendre du temps. Israël na Hamas, lelo toza na situation nini? Est ce que guerre esili? Ezocontinue. C'est-à-dire, eza bitumba. Bango mpe bakoya te mpo bamitika bobeta bango. Eza bitumba, que le meilleur gagne. Voilà. Vous comprenez? Merci Alors, beaucoup. Compte tenu ya baconséquences oyo eyaka après guerre, il faut maintenant réfléchir autour ya baparamètre wana nyonso. Lelo bitumba, avec une économie oyo lelo eza eke ezongi, eza faible, avec une population oyo ebele baza sans abri, compte tenu ya baréalité ebele tokutana nango, nous avons beaucoup de problématiques. Alors, pour déclarer la guerre, il faut voir tous ces paramètres là est-ce que eza réuni? Est-ce que sur le plan logistique toza au point ou toza au point te? Tata mokonzi alobaki sur le plan logistique toza au point. Mais il y a pas seulement ça. Lelo likambo ya effectif na kati ya armée na biso, tolobela likambo ya batraître oyo bazomonana lelo na kati ya armée. Lelo boke na bitumba avec ce genre de généraux, ce genre d'officiers sur le front, ebanda oza baordre mal donné, reculer, reculer, parce que bitumba eza bongo. Moto aza mokonzi, azomene troupe, soki abi reculer, koreculer, bakobeta bino. C'est-à-dire, il faut qu'il y ait un toilettage sérieux na kati ya armée na biso. Très bien. C'est-à-dire, kolongola bambuma mabe, totie bambuma ya malamu po permettre ke bitumba ngo, ntango tobunda yango, tobunda na bato oyo baye mpenza objectif na bango eza gagne ou rien, korécupérer mboka na biso ou rien. C'est comme ça. Il faut voir tous ces paramètres. Il y a des émotions, mais au-delà des émotions, tozongisa sens patriotisme, to comprendre les choses dans le bon sens. Voilà, merci beaucoup, monsieur Junior Ikoma. Je pense que monsieur Cyril Loté, lobi encore tokoza accord na yo awa pour pouvoir continuer et marteler sur ça. Donc, puisque bato ebele bazo réclamer, bazo lobalanga, ndeko Junior yakendaka kaka na ba philosophie, faut mema biso na ba tunnel, ba tunnel, ba tunnel ebele ebele. Donc, tosouffrir pe kaka na koyoka ye. Donc, nazo peso parole puisque tozo chuter déjà, vous avez 20 secondes juste pour dire oyo olingi oloba et puis toyebana koboucle émission oyo mokolo ya lelo. Merci. Voilà, omoni na ngai alobeli oyo moko. Omoni exercice oyo tozosala eza ya pamba te, toyei kolekisa ngonga te. Toza awa. au service de cette nation. Très bien. Toye mpona kopesa information na bayi mboka oyo bazolanda biso. Toye mpona kodésinformer bango te. Très bien. Raison pour laquelle aujourd'hui moi j'exhorte na bandeko na biso ebele ya presse. Vous qui êtes na presse, bopesa population la bonne information. Ba déintoxication wana, totika yango parce que ça profite à l'ennemi. Ntango omoni fausse information sur la toile sans pour autant vérifier est-ce que eza vrai, eza faux, ozwi obalayer yango, yebaki osemer nini dans le chef ya population. Odétruire mpe bato ebele. Odétruire mpe bato ebele, parce que eza lokola tovandi awa te, toyoka masasi ta, tozokima, toyebi te place tozokima. Ntango mosusu esika tozokimela nde esika bato baoboma. C'est-à-dire moto aza na information, soki osungi bato te, yebaki okoboma bavie ya bato ebele. Très bien. C'est-à-dire exercice oyo tozosala eza mpo tosunga bayi mboka bazala na bonne information, parce que pasi ekoki kozala, mais eza philosophie te. A toyei kobeta masolo ya mwasi na mobali te, a tozosola Congo. Makambo oyo toyei kosala, toyei mpo to expliquer population à comprendre la vraie réalité na mambo ya Est, parce que eza na bato mosusu lelo so otuni bango Est, ah, mboka yango toyebi kaka te, akoloba batekango kaka po tokabola, esalaka mpasi. Raison pour laquelle ici, là, moi, je vais exhorter à cette population. Je vais exhorter à nos autorités. Je vais exhorter à tous les Congolais qui sont partout dans le monde. Très bien. Lelo, toza na intérêt, tovanda, to réfléchir, to parler même langage, tozala na unité pour que toluka to gagner ensemble. Parce que partie Est, bato mosusu baza ya nord, bato mosusu baza ya Est, mais pasi wana ezozwa biso nyonso. Eza lokwa monguna akoteli biso na kati ya ndako, papa na mama aye abandi kovioler oyo bana. Ata bozali koyokana te, bokoluka boyokana mpo bosala nini? Bosauver bana bino. C'est la situation que nous avions maintenant. Très bien. Ezosenga biso nyonso tozala soudé, tozwa badivergence na biso, totya de côté makanisi nyonso, parce que il y a des Congolais. 20 secondes, c'est déjà passé. S'il vous plaît, et c'est un message important, papa. Si, l'état si, oui, avant, c'est nayebi ke TV eza ngonga. Oui, avant, c'est ça message. Nayebi ke TV eza ngonga, mais message oyo eza important. C'est-à-dire ngonga oyo eza ngonga tobimisa bamayele, totia yango esika moko pour que todévelopper, toluka tolonga ensemble mpona mboka na biso ezala bien, parce que y a des Congolais oyo makanisi na bango peut-être sur le plan sécuritaire eza beaucoup plus meilleur, mais lokola avandi aotala kaka ya ngai nake kotia bato wana poids, eza victoire na bango te. Toya yaka na makanisi oyo ayebi aza na moyen. Lelo ya de déplacer, bacotisation esalema, topesa bandeko na biso baza éparpillé par-ci par-là, sans abri, bazala na abri. Mutu mosusu okosoutenir mboka ata na bamoyen na yo, mutu mosusu okosoutenir na makanisi, asimbi mandoki nyonso to wana, tosala yango mpo kaka Kongo na biso elonga et puis kimia ezonga na mabele ya mboka na biso. C'est ça. Voilà, merci beaucoup, très cher ami fidèle internaute. C'était là Junior Ikoma, analyste politique, avec l'évangéliste René Abiri pour présenter cette émission. Alors nous sommes déjà à la fin. Abonnez-vous massivement sur Trace RDC News. Derrière la caméra, c'était Eric Banza. Merci beaucoup.